Force est tranquille, force est tranquille, force est tranquille. Tous contre un, toujours combattu, mais jamais abattu. Toujours combattu, jamais abattu. Tous contre un. Bokoya est belé, est belé, est belé. Mais à ce que je sache, toute arme forgée contre Niki Menga sera sans effet. Oui, pour... Toute arme forgée, encore je le répète, contre moi, na moi, si oyo, et vous allez en effet. Mille bakoya kotoyo, mille bakoya kote moussousou, menzambe a kofondre bango. Botali ndenge bakomi ko zwa batu, bakomi ko lukisa batu, kaka pona koya ko détruire via Nikimenga. Bakomi ko sala mwanyo so bakota pembeni ya Niki po bazwa mayele, bazwa batu oyo, baza pembeni na ye po baya ko salire kombo na ye, me bazo ko kate. Parce que mwana mwasi oyo aza na système ya ko communiquer o ezo lekela batu nyonso. Niveau ya communication ya Niki Menga eza ko lekela batu nyonso. Mutu ata moko te aza ko comprendre je oyo eza ko leka na entourage na ye. La seule femme oyo na monde ti lelo communauté mobimba ya niveau ya France. Bako kite ko localiser ye bazo ko ka ko localiser ye. Bako kite. Soit disabiso toza mayele. Paparazi, paparazi makelele ya pamba. Bino bofanda kana mwana mwasi oyo na France wana. Bozo koka ko identifie yete. Mwana mwasi oyo aza trop intelligente. Niki Menga tuka big up. Oza makasi. Oya koloba aloba. Oya kufinga afinga. Donc niyau niyau mutu nangai. Jessica Jenga de London. Mwana mwasi oyo azama yele. Botu nangana no likambu. Ngape na kotuna bino. Depuis ke makambo oye bandaki. Balobi azana zemi. Ba oye bazako kontredire ye. Baza ebele na nivou ya France wana. Ba oye bazako kontredire makambu nyoso ya Niki baza na France. Pourquoi bazoko kakolokalize ye te? Parce que azo jouwe na intelligence moko boye. Nzambe kaka mutu aza ko jere mwana mwasi oyo. Nzambe kaka mutu mususu te, eza nzambe. Mutu oyo aza na kapasite neti, ya komeni kapasite ya recherche ya communication neti fe fali ipupa. Bango yosu bazo koka mwana mwasi oyo te. Abotia mwasi na ye ya ndaku. Bazo meka bazwa Niki Menga sima ya bana na ye. Bana pe baza penza, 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 beto arme. Bazo kokayete. Eza danje. Niki Menga atuka nzambe azala nayo, nzambe asunga yo. Makambo zo leka na kati. Un contre tous. Batu wana nyo se mozo omemi bango tina ba de 3 mois. De mozo mema bango penza likolo. Mobali azalaka mobali. Kwa kila soa, kwa kila rive. Ajwa karole na yako apeze le ka. Me ya komi mutu ya liboso komi mayo na nini? Na tribunal. Mutu ya liboso eza pe yote. Ozo mona kapa, bozo mona, bozo kuprani kapasite ya mwana mwasi oyu. Ye, ba menase ye. Ba menase ye, ba chena position moko ya vulnerabilite. Position ya faiblesse. Makamu nyoso oyo, Niki ya kosala. Bala kiseye musapiete, ye mutu mabe. Bache na position nyoso me bazoko kayete olieke Niki yake ne kofunda position bache na kati azoko kayangote falaki afunda deja me azako resiste me batu oyo penda bango bazako nini komicha na position moko boyeke no bangonde bakolo mbongo bango bakolo boye bakoki nikite ti bakomi na niveau ko bana komemena ba tribunale. Kapasite yango tolobaka mwasi azamu ta kosakana na yete soki abeteli yo penda mbata na mesa keba soki mwasi alobi
assez c'est assez attention. Moi si oyo atala kayo kaka na miso aza koseka. Moi si oyo meseni ko beta azongi sakate. Moi si oyo meseni ko finga afanda ka kimia. Mukola ko telema. Keba. Moi si soki aza ko lela. Moi si oza ko beta chaque jour oza ko lelisa oza ko sale bambisala sala. Oyo ezala kate na monde ya lelo na 21e siècle. Mukola ko telema, mukola ko loba makamu nanga ko lele suke liawa. E komi tango nanga ya ko prendre ya komi prendre la charge abande ko nangai. Mwana mwasi azamu tya ko sakana na ete. Soki mwasi azui décision, bino moko boyebi. Bino moko boyebi soki azui décision, mwasi ayaka na nvi ya mutu na ndenge ya bien, me soko sakani na ye, bino batu oza na poto boyebi. Soki mwasi bosakani ne mukola ko kende. Makamu yose zala kaparide paride. Kwa mwona nda zala kaneti tsunami. Mukola kukendeza tsunami. E buki bandaku. Tsunami yako kata. Makamu yose zala kukata na kupanza na ya destruction. Alors, ere boza ko jere mwasi. Boza ko vivre na basi. Bo vivre na bango avec tendresse. Mwasi ifo parle na mwasi avec tendresse. Bazala ka fragile. Ere boza ko vivre. Olingi ko lobisa mwasi lokola mobali. No, moninga no mobali. Eko simba te. Paske baza basi. Baza kreatire o eza diferan na biso. Ifo ko tourne votre langue. Plusieurs fois avant de parler à mwasi. Soki mwasi pe alobili kambu. Soki osiliki. Bima kende ata zoko zomu pepe libanda. Zonga nanda ko apre. Soki ba 30 minute. Ere tasye ko kita. Mwana mwasi ya nikimenga. Apesinga anini. Balobaga nini. Na yekoli mingi parce que mutu oyo na chaque chose mutu fako il faut yeko la likambo mungana makambo na monike mwana mwasi oyo soki balobi ba pre ba 16 mwasi aza kufanda kimia azofanda kimia mere ko mona ke e komi too much, enough is enough, it's time for me to be free, I want to set myself free. Lelo e komi ndenge nini? Lelo a decide bi freedom na ngai na kakati. Mbomoni makambo faso e komi ko benda. De mwa tozo kende, mutazo ko kayete. Alors, soki azalaki na état de santé moko eza normal. Elinga ke suke la biso wapi. Oyo bozo ko kayete avec santé na ye oyo ezo simba penza te. Santé na ye eza bien. Eza bien te. Mais, aza ko mema batu penza de mwa. Azo mema batu penza na ba position moko bo batu ba komi ko banga. E bongo soki azalaki na santé moko normal, aza penda ye moko azo leka na télévision. Yenga ki ezala ndenge nini? Alors mwana mwasi oyo aza mwasi penda kobetela maboko, mwasi aza na ba prouesse moko bo ifo ko louer, aza na ba qualité moko bo ya bien. Fo ko ndimaka mutu. Basi ebelo toyebi na ba réseaux sociaux baza koloba bilobela, bato baza kobeta betamino kwawa, soki ezalaki bango, nde bato ebele bakufa, hein? Ba tebele ba pika ba crise. Me mwana mwasi aza ko tenir. Mutu aza ko ningisa penza stare na biso ya Congo. Azo ningisa aningisi penza falia ningisi ye. Mwana mwasi. Oweza kutu mwana mobali te mwana mwasi aningisi fali. Bota la ba video fali oti kosala na nani oyu. Na o ya Nigeria wana. Soki Mr. Fly Flavor. Fali azon dire mutu moko boye. Donc bota la état de santé na eza sous normal et eza bien te. Ba kamera o eko sakabiso te. Fali aza na état ya bien te. Aza mutu moko fala ka luka psychologue. Même chose fanani oyo niki fala il faut pe luka psychologue. Ba pe sa pe bana bango sous psychologue parce que makambu oyo ezo leka na famille na bango pona nga eza bien te. Eza makamoko pena ya kosakana na ngote. Iza makamba kusakana na ngote. Fali azana bezwe ya ed. Fali azana bezwe ya ed penda makasi. Awa tozo kape mwasi na azo linga kotika ye. Mwasi neo ya nana ketchup. Eske ze ya solo toko sola makamba na prochenma. Me, eloko ya motu ya ona ngaki na memaka na video oyu. Eza, biloko moko pozitif. Ba komportema pozitif ya mwana ya seri na biso Nikki Menga. Oya la kisi biso na niveau ya réseaux sociaux oyo
oya kozwa parti na yena makamboyo azwa mais en tout cas pona ngai la fille est elle tellement forte après ko fingama na ba ojo mususu ye muto azako singa ba pardon pona kaka ko gérer ko garder famille ye moko azako mikitisa liboso ya nani ya tin ya tina malgré ça ba menace zo continuer baza ko finga e kaka na ba état de santé na o eza kito côté eza bien té eza propreté mais moi sur à tenir deux mois ce n'est pas donné à n'importe qui naza ko répéter ango toza na basi ebele wa mukolo mobala ko sala kaka likambo direct ezala ka makambo esuka kama be eza na ba misuso pendo ko yoka ke hôpital akuba ba to ebele baza ko kufa na makambo a boye mais moi na moi sur à tenir coup bino basi boye kola pe makambo na makambo ya bo ba situation ya boye eza na basi ebele baza na kati bino baser na nga boza ebele na ba situation ya boye na ebi bo andira penza ba souffrance ya boye me bozwa ba charge na bino ame est-ce que boko continuer ko vivre ba situation ya boye chaque jour eloko nga na za ko bundela eza droit de liberté ba liberté d'expression. Bo vivre neti basi ya moderne bo tika makambo bo memi bo memaki na ba nini na ba valise na bino koya na poto ba tebele ba mema afrique na nina ba valise na bango yango baza ko évoluer te yango baza toujours na ko vivre na système ya vulnérabilité bo se défouler bo koma libre kozala na mobale za bien mais soki mobale za ko maltraiter yo okende ke musala ozo ngakana ndaku olambaka oyomoko futa kandaku osukolandaku papa azaka kawana boy azape maladite azana eta na e de santé normale mais azako participer na nini na construction ya foyete il faut bo solola makambu ya poto za makambu ya compromis il faut ko se compromettre na makambu nyoso soki koto esimbite bosali position muzu compromis fo ezala. Compromis faux allen faut pas kolobao chez biso zalaki boy chez nous en Afrique yo za sou na Afrique tende konangai chez nous na Afrique yo obimata musu na Afrique ça fait 10 à 15 ans makambo za okende okuta na Afrique za ba changement pe minene za koleka to comme na système Android makambo si évoluer na ndenge mususu batu nyoso bazana à la page makambo na za komona lelo na télé muti ya Congo pe za kotala yango na ba internet makambo nyoso za wana. Donc monde s'est évolué na dimension mususu. Soki to bandi koloba to vivre neti chez biso au Congo, moi si nange faza la neti basi ya Congo ya soki banenge na Congo basi ya batrishi, batrisha ka bazate, bazali. Basi infidèle bazali, baso bazako baya milaso bazali, ba même comportement en Afrique, même comportement paysawa. Alors faut koyeba ko ajuster vie, il faut koyeba ko ajuster ba comportement selon ba milieu auto za nango. Mile na biso ya Congo mwasi ya kendeke musala te dans les temps anciens lelo bato akomi ko kende misala parce que ba revenir mutu moko eko simba te na vie na vie na ba foyer ya poto il faut ba revenir mi balé pour bo vivre bien pour bo sala pe banini ba économie bo futa ka pe ba assurance kitoko il faut ba revenir mi balé sika soki yo papozo sala te ba charge nyoso kaka ya basi. Moi si asala kaboy az akene pe musala ya lemba kape azana nzoto akolemba zongi na ndaku oza kuambrie ye asala kama kambu ya bana ye asala ba devoir ya bana yo zaka na television oza na telefone kaka wana yo kufinga kabatu mokomi politicien na niveau ya nini ya diaspora mboka eza musika oza na foyer deja na niveau ya poto. Occupe toi na foyer na yo comme ça au moins na bolingo ndenge mwasi akopesa yo mwasi akabela yo bolingo oyo dogo tikala piko kana te na esprit ya bien ngana za noko na lobaka nanga ba vérité mwana mwasi a inspiré ngai soki inspiré pe bino en tout cas bo lakisaka na ba commentaire bo partager ba vidéo bo aimer yango en tout cas ngai na sepeli na comportement niki oya sepeli na ngope en tout cas merci. Parce que mtu na mtu azako tire leso na ye na makambu oyu. Onela. Bino bana France, bana Belgique, bana Suisse, bana Allemagne, ba Canada, awa ba Winnipeg, ba Montréal, ba Toronto, Alberta. Bino tu antuka ba salamu kaka. Bana Etats-Unis mobimba, bana Afrique, Australie, bana Italie. Na pesi bino tu bambote. Antuka, c'est moi Gilmas.
votre humble serviteur nalobaki toujours nakozala wana pona kopesa kabino ba information ya solo ba analyse o eza penda intelligente yango boza kozwa toujours yango pe merci na bino bato boza kopesa nga confiance na bino nakotika bino jamais en tout cas merci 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 alors bonne soirée soit bonne journée à tout le monde et à la prochaine bye.